Bon, te béré, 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi à combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengi à combat congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jupé Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jupé Kiyama. Bonjour, je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ni saute donc na ko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss Glory Olangi ona nini a yini fere makasi ona nini a tele mi fere makasi ona nini a zo sale la ba fere ba ni chimbe le bon na kanda news pe na ko sekai pourquoi bolandanga na lobela bino yango Mbote ba papa ba mama ba deko. Mbote ba rando na ba randonete. Mbote bato ba linga farando na ba oyo ba linga farando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anouarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid, Kabongo. Bandeko, Gloire Olangi a tingami na fere, sa fe lonta tilelo. Mais pourquoi a tingami na ye ndengwana banda ba bima soi-disant ba bima ki ensemble pe ba yoko kabwana ye ayoko tingama ye boye pourquoi yango na soyebisa bino yango sikoyo mais liboso na yebisa bino yango faut koyebaka ke ba musicien makambo oyoyo tozomona ya Gloire Olangi na Faire égola, ma musicien belé pe, ma coca qui commande. Mais gloire à Dieu, parce que net est à la quitter, car la télévision. Donc, si ka basi wana ba coca qui, au sala ba crise, oyo, gloire à l'angi, à zo sala, est à la quitter. Bon, les kambouya gloire à l'angi, na faire égola. Et à l'ikaga, les bosso, Gloire Olangi azana kanda oyo basi nyonso ba bima na mibali to na ba musicien to na moto moko boye ba sala ka mingi donc Gloire Olangi ayini faire gola parce que ndenga bima ki na ikaka te soi-disant ko bima na soki peza ya solo na ngola pe ndenga lobi ke abandoko ya tina ndako ne donc faire a continuer ko bima ne tina ndako ne bon Soke za bongo, Gloire Olangi sa na kanda ya wana. Na kanda ya wana, si manaye, a profite, a zo profite nango pe na kelke sos, to batu mususu, ba zana sima ya Gloire Olangi, po na ba profite na akti wana, na kanda oyo Gloire Olangi sa nango, po na kupupulaga, fere, toko, cha fere, malalez, na model nyos. Bien sûr ya turoyo avant, Fere avant Gloire Olangi a popula fere et singa ki Mark House so ki Mark nani jo guitariste na yewana aya ko tumbola Gloria mais Gloria azalaka toujours préparé donc aza préparé pona kanda ya kotake fere donc nenga salaka wana alalaka alamukaka na kanda ya fere ezaka ka ye mokote Même n'est-ce que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit parce que abima na fere soi-disant que vous avez dit asala trois mois dit que mais avez dit kalombo alinga avez dit que vous avez dit alinga vous avez dit wana na avez dit même ataba dit que bolingo to ba dit que alinga avez dit que vous avez dit a yeba ki makambo zo sala. Gloire Olangi a zape mokolo a yebi makambo a sala. Mais Gloire Olangi pourquoi ye a tingami makasi bo a so sale lango bemisyon pe
asali rando, asonsi rando, atikite, me, aso continue ba yambaye. Bien sûr pour la buzz, mais surtout pour la kokitisa, faire ou ridiculiser, faire ou la kisake ye, faire asali, motumoko, alinga basi, aswakabangwa chargé, alingi kosaka na basi. Donc, paya glora ezabong, ezali faire, aswaka, basi na valerte. Yango alinga bimisae na net. Yango wana kutanga ke, denga zawana abota, ma commune news. Donc, sur le bosan 24, to 25, to 26 communes, on a yebi pe ma commune, nombre bosan a wukuna te. Alors, yeba denge ya lobi gazana pana mi bale, na chaque commune, donc nyon sawana e salikaka, on a kokitisa, on a kochola, on a kuridiculize fere. Ante ta bato bazana simanae, baza vraiment le sel, mais batango, gana yebite soki bana. Comme tel bakwe kozala, ndambo batu mususu, bango kaka bazalaga, na sima ya mwana ya fere, davina, onako, salatu, ba detwe, to ba ridiculize, to ba neutralize fere. Donc, gloro langi, azana kandane personnel, et puis, azo sali la kanda yango lususu, business. Donc, na mour loko la profitakite, alingi a profite sikoyo. Na, ba fer, pe kanda na ye asula jango. Mais, orke, na mour wana asa profitakite nango parce que fere gola, akukaki ko kene na ye musika de. Ezate ke po gloria, azama de, to azama na. Ezapete ke fere, azana karakter yama de, to nengene. Mais, elo geza clair, fere alingaka basi. Fere alingaka ko dimana basi. Fere alingaka ko san sanzot. Mais, ye mwasine asalaka musika na poto. Alors, tango mwosusu alingaka chaque semaine a san sanzoto 4 fois, 5 fois par jour. Non, 5 fois, 4 fois par semaine. Alors, c'est tout à fait normal et ça n'a mwé bene. Donc, chaque semaine, ko san sanzoto, en tout cas, 4 fois. 3 fois, 5 fois, ezali nombre moko normal. Na moto moko a sa delite. Mais, esengaka oza na mwasi non sur place. Mais, yelo ko la za na mwasi sur place te, soki pe a zui moko, a zala na e, neti, 15e tour, oyoyo, a goye, ko sanisa ko kabula ka na e, bilengi wana, ezo suka, nenge suki si oyo. O aboti na fi moko ya metis na gitamu. Yango wana tango mususu neti gloro langa zana imaja bongo, a boyaki a kontine po tango mususu a kogoksi kanga mazemi. Po basi oyo, ba bota gana fere. Ezateke selonga fere mutache bango zemi. Nengi moko basi ba bota na ba tabule, ezate tabule mutache bango zemi. Basi ba bota na ba papa wemi, ezate papa wemi ba mutache bango zemi. Basi ba bota na ba kofi, ezate kofi mutache bango zemi. Bien sûr, mai wale wuti pana bango. Me, bango moko ba prepara, bazo ba zemi ya ba musician wana, tango mususu bolingwe kokende, mwali boso. Tomona kango mema wa, biso ba todoza ba musician te, soko so bimana mwasi mususu, soka tali ou bien imagine quelque chose, ou bien alingi, bosala liye, so moko, aza kapable ya kanga mazemi no, atika na mwana. Mema toko boya yi, ayebike akena mwana na yo, donc, vous avez une liaison. Donc, il y a un peu de salaire. Mais, les musiciens sont tombés dans ma cambo. Pourquoi? Parce que, pour vous en aider, les musiciens sont dans la cambo. Ils sont toujours basse normal. Ils sont basse au basse. Donc, le col est basse au basse. Donc, ils sont dans le risque de la que, pas tout le monde normal. Oyoyo, basana bango batu normal. Ata zui mwa sinete mizisha zozoa, azana riskete. Yangu wano zo mwona, fere gola riske na ina gloria, ememeli enga. Sirtu, po yasa fere, po gloro langi sabima, dengi bolo baga, soki na ba, le mwonebite soki le nana, bosa ni kombo chukua, le monsh, ubya le bogar, ubya le milie. Bon, binonde mwukuko yeba, soki sa bongo. Men, wana ba mizisye mususu atikala kutanga kumbute. Me, ya fere atangi yango, atangi bisika ba bimaki,
atangi nombre de fois ayana ndako na ye pe azo continue kotanga aza ko surveiller via fere na bana oyo aza kobota selon ye na kati ya kisasa donc elingi koloba gloro langi bisika aza aza na binformation ya fere donc aza kozwa bainformation ya fere koleka voire même bajournaliste oyo basalaka na télévision congolaise donc aza neti akomi neti investigateur ya vie ya fere donc azo yeba tous les bisika fere akendeki bisika bato oyo aza na bango relation basi oyo azozwa bacouleur na batin na bataille na milai ya basi oyo azobima na bango na bacommune oyo bazovanda donc gloro langi aza mpenza na nsima ya fere na kanisa mpona ntambula ye surtout kaka mpona kanda ya bolingo apart kanda ya bolingo na yebi te soki makambo nini fere aloba na ye ntango baza kosangisa nzoto ntango baza koseka ntango batikali ndenge adamu na eva bazalaki na yebi te soki makambo nini bakanda kosolola surtout ntango gloro langi aza kosimba bapwali ya tolo ya fere na yebi te soki aza komona ndenge nini ou bien ntango azalaki kolia bombo sans chasse mpo ye moko alobaki ke fere alataka na ye kutu yango te donc babombo nyonso wana bomonaka ya nzete sans chasse pa ya fere en tout cas akabolaka ngo kitoko yango gloro langi aza vraiment na kanda na kanisa même na vie na ye ou bien ntango akomi chroniqueuse ba musicien nyonso oyo abimaki na bango moko te asala na babombo ya kitoko neti ya fere gola en plus ya sans chasse ntango mosusu ba misusu bazala na babombo moko oyo basalaka na sukali bazwi susu batie papie na chasse likolo en tout cas esepelisa gloro langi te mais fere apesa ye babombo oyo ya kitoko surtout babengi na ngola samba pitu donc bapesa ye yango sans chasse et puis en tout cas alango ntambola ye esila balobi te loba soye silo na monoko pe atikela ye tolo asimba bapoile asimba balox en tout cas biloko wana nyonso ti lelo nakanisa yango motu ezokomisa gloro langi na nivo moko ya liboma ntango amonaka bafoto ya fere ntango azoyoka mongongo nini na banzembo na baradio partout ntango azoyoka basango na ye azokende bima na basi mosusu oyo gloro langi aleki na kitoko en tout cas ezopesa ekanda kaka nde mwasi oyo baboti na ye ya kitambo ya metis wana lisusu epesaki ye susu kanda makasi alobi donc biso baoyo toza mwindu alingaka kobotisa biso te soki abotisi yo atiki mais oyo ametis abotisi ye mpe azokontinue kozala na ye ou bien nayebi te soki sabwaki ye mais gloro langi atie misu makasi na mwasi oyo ametis oyo baboti aza na mwana deza donc babotaki deja po aza na mwana deza cela veut dire gloro langi azokalikile basi mosusu wana te mpo baza mwindu mpe baza mabe comme ye azoloba danses ya fere donc gloro aleki ye na kitoko mosika selon ye moko yango wana azokipe bawana te mais oyo ya kitambo kanisa asa komi na mwana deza donc si babota kala donc seke gloro langi azosala mpenza baatikete voire même na kanisa se akutanaki même na fii wana sanke fii wana yebake bazoya koespione ye mpe bazoya kotala mwana ya ye moko fere yango wana fere en tout cas makambo azosala eza nango gravité eza nango crime te mais eza vie ya bamusicien parce que basi wana balingaka bango moko kozwa zemi donc gloria pe soki bakontinuaki na fere ntango mosusu alingaka azwa zemi sans volonté ya fere bon nasukisi awa otikala malamu ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jupé Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jupé Kiyama.
Bonjour, na bakalinga kelengi ya komba, komba lesi vraiment, ngambo na zana, chef na soki toko, ya boss na so jipe kia mata ha e boss, boss ya ni amenda che, donc on va que ça dans le la zaki. Bu, ya boss na biso jipe kia ma, nzambe na ngai. Ba boss bazali Ba boss bazali. JP Kiyama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama, wana na kozangisa ote. Donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama, boss des boss.